biso na ndoka nzako tu batanga na biso te bayaka koya mais na yo comprendre que non baza ba fille moto zala na bango kuna na université mama baza na ba tatu na nzoto ebele et puis ba fille mo ba mela masanga ba kota na bango courté donc Raïs ne ba fille yango wana zotambo na bango et puis ba fille wana so ba moninga na obenga Raïs so obetanga kara ba fille na bazo sekanga bazo finganga mo ba lingi olisute bozala ki na eloni esi la raté ba bilo mo abon na été c'est si Raïs ntabete le bango lisolo mama esanga mabe ngata lelo na Raïs to koza na biso te mena ko linga te na mona Raïs na mabe parce que avenir à lobby ils ont des biso de photo tanga pour biso de moto conduire mboka oyo peut-être même sous ma bezali et bonga biso moto sala mboka oyo bonga mama ngana yo funga na Raïs te mais esanga ka yo yebivi na nga mwana na ngai oyebivi na nga kitoko ngai loso na zo vanda boy na zela mwanda ko boy na ndimi ko futa azonga classe eza pona ngai te eza na bato bazo appuyer nga pour Raïs atanga classe mais les lorsque Raïs a 6 classes et vous allez singa bato ba soutenir mais ceux là on va otinda mbongo yazo ke de ko sakana na mbongo mwa azota na classe te ozomona te kata bato bazo pesa ngo ba komona ke ba osala musala ya punda mama ni mama fina Maria muto azo appuyer pour na classe na mama Godé Chum bango nde batinda ka mbongo pour atanga. Donc qu'est-ce que tu fais ici? Aïe kotala ngai. C'est depuis quand tu viens voir ma maman et que moi l'invité? C'est depuis quand? Oh. Et ça les sons ni la même. Je t'ai posé la question, réponds-moi. Oh, qu'est-ce que je te fais? Dehors, Bima. Oh. Maman, Raïs. Nalobi Bima. Mais où sont là? Non, c'est pas Bino. La séance sur ma parole là, yo. Je l'ai déjà fait moi. Oh, tu vois, c'est courage, là, c'est kilo. Moi, tu n'as pas de relation. T'es quand on sort là, on dit que. T'es maman, reviens. Mbongo ya pasi o bato baza musika bazo bima tongo bazo kesa misala Magode Chum na musika kuna sacrifier atindi mbongo étoile futela Raïs classe alenga pe mama na zuna futeli au classe ba mama misu ba kolia ngo Raïs mono ya zoba o eloka ya elo pe so ba rapport sur ngai et puis maman ozino pétan o yokiye o croire na ye son corps à moi ton fils cela mutu moyo ko ndimi na mokilisa na te na koyoka po avant de toi sur la massa na ba papa yo uti classe sur la massa ngo zu ya moi o mama yo na ko nganga sina comme grand garçon za raté pas maman ata o komi na 70 ans et pas na ngai ozaka mwana ata o bali mwasi o komi na bana 10 et pas na ozaka mwana grand garçon o dire bobo miko bisa siko ko ngati mama reproche moi je suis grand garçon pas maman za raté le jour où Lisa reviendra ici on va repasser le sous par rapport sur ngai prochainement on yoka ki na sali moi maman maman ce qui vous a la classe à Rome la suma sangaté c'est interdit wapi OK muta Rome la sangaté sur ton classe le fait que je suis un grand garçon n'inviter ceux qui maman ont pensé sur ma vie net nini na ko comprendre maman na ko comprendre maman na comprendre ozo comprendre que ni Raïs na ngai na lingi so ki classe ba ozi ba kuno ba kulishi ozo minda ozo pe suta na ndaku ya otanga ba classe mo ozo distraire maman ko résumer fi na ngai te sur la tout ya ba cahier tout ya ba syllabus tout trop mignon sur la Lisa ne revient plus jamais dans cette maison on peut se rapport sur ngai le jour où à cause ça zarder le sous d'accord on s'est pris dans ngai parce que la manière dont on réagit maman s'il te plaît Lisa zo mona mona mo ça ya ka kuta na yo so na yo na ba relation intime intimité na ngai oui de côté maman c'est pas une bonne fille pour moi. Où tu as géré finalement la ligue, je suis un grand garçon, je sais comment réfléchir, je sais comment mettre pour créer un bon chemin. Non, maman, Lisa ne fait plus jamais. Je suis pas d'accord, maman. Grand garçon, oh, je suis grand garçon par rapport à quoi? Baba mimi koto mama sina kol baba na o mama sina kol o site na kotea nani OK nga basi musuna batindi lo mbongo ya OK sema silabis abotoni yango na nzela yo lobaka
Yadias. Bonjour. Allez, l'offre de facture. Facture. On a une fonction de la kiss. Non, pas tente. Mais puis ce bébé ne dit qu'il lobby des tout ça. Ouais, c'est ma passe. On a continué à mener attitude, non bien des problèmes. Kasi stoma kande esalanga te namoni esalinga na fièvre mbala moko yo nando mikosomela bakisi Oui, estomé ya pam estomé ya na problème oui. Donc soki problème eza moto akanisi nde estomé ye donc malgré tout na bino on te mena yebi ka ndi bato babila bayiba te po eza te non pipile kana naliaki faut tout à pipile na mungu ebele soso tout na mungu ebele longola bakoswa wana ekita oyo mosala boye kwani yo ino nalia pilipili yebi nga utu kobandaka ata na porte na biso ndako tina portail na ko kima te pona lia pilipili mingi ndiye na teka na zikida mais oyo baki o pilipili ndiko mo soki pilipili esa ba estomac c'est que yo ngo kutana na mama yemo ngo kutana na pavillon 10 na chose intensif comme ça na déjà yo mais yo banda ka dawa ndo lia pilipili ata tama mama bazaki on ndo pexo lia pilipili te kasi te banda pexo na ngo lia pilipili te na comprendre ngelo ke sali oboy o ko sa mo logo te parce que chambre na ngana ya kangama. Donc, on a déjà des heures. Si on a côté ba TikTok, ba Facebook, ba Instagram, on a côté tu vas des heures de pour gagner ba ngana lali. Lobby na ba 0 heure ba ndo sur zone dans la chambre na yo. À propos ce qui raïs. Yadias. Moninga na petit frère na yo. Donc ton yo botami eza moto msuta za kati eza ka ngai exaucer qui a la diasilo. Donc na petit frère na yo. No lingote na mabe. Non mono te ke oza kata potopoto nga na liki na ngati na olukana bimiso na peso kantina ma yo sokoli après okomi propre ndo za ki avant obando lela par rapport ke mobali olingi alingi na yo yote ba français to abina ti ba force ngo te me yo zolukaka otindika na ti zoluka mutuka mo aussi déjà et baby no zolukaka otindika ngo kaka OK no pas mécanicien exaucer za ka mo mkiwe bitu ebe logote na matière bolo comprendre yo continue nandole ya nini raisa boyinga to linga te ezai kama solomo ando bitela masolomo akala ndesko ba no pesa nga passe on mo nyonso na bande ko yo lali inenga na li désert scénario nyonso parce que début film est na fin Natalia na making of na extreme nyonso Natalia donc dozana ozana le moto ko échapper nga nyonso lo saka ko bomba te ba ke tuna na moi mukelo ko moninga pédiatre la lembelembe ba tinga na berceau problème ezate. Mais au moins, bah, mi kepe ba comprendre que oza libé le fona mila. Oza mama fona mingi mama. Donc bah mi kepe au moins ba comprendre ba zama conscience to ba botama. Ya dias. Moni mobali anu landa su raisi ana. Ba na yo ko expirer. Mais ngana ko expirer te. Donc daza na ko mona no na mabe. Ako mona ko kufi na yo. Ali la ka mwasi na ngame. Ali ngani mwasi mususu mais ngai na habite soki na ofasu ya na ngawo wapi. Donc soki ngana kanisi ke o utino lubumbashi oyo tanga awa. Nzoka nde oyo na otanga te oyo landa bolingono eza na kini na kofundo pa papa na mama bakata système ba tindela yo mo minerval ovanda na ndako oki ovanda kuna pa ba raisi on soki raisi o bana omona chaque jour c'est ça na salini baza camarade na na ce na salini zo téléphone benga mama na papa comme ça va gagner la na la qui nani aza responsable na ndako nani aza responsable papa na mama baza te soit violent d'abord en France. Non, soit violent d'abord. On est responsable na yo. Donc on a mkono. Ndo lobi na ngabo na yoki. Mais mkono débordé. Qui va ko déborder te. Débordé. Est-ce que non on débordé? Eza mbala suka. Eza la vraiment ba no suka. Na vandi oya ça va bêtise. O mo mkezi aller okolo comprendre. Tengala na ngulu to atune mama ba so za mnene kwa. Te na koma pe ngulu te so za ngulu ba ngaba kitika na kapela to na ferme kimwenza. Na vandi parce que na mutu mukono yeba bosu na zanada na basi na ngoyeba ndeni funa na mema bona mukongolo kwa mwana ngaso zo bela na ketiki na hôpital na kofunda yo continue na kofunda yo continue Billy, c'est comme ça.
onyenyenye, onyenyenye, oh onyenyenye, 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 oh onyenyenye, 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 oh onyenyenye, onyenyenye, onyenyenye. Bonjour. Bonio, oncle. Oui, ça va et toi? Oui. Oncle, on va passer bilan pour bon, moi, ben, on va repasser le tout pour oncle. On va repasser le oncle. Combien de belles chika? Et oncle. Tu mais aujourd'hui on va vous y aller avec qui est c'est comme si tu as un problème. Comment Azali na makambo oncle. Nde unaza folongo la komla ngi tuswa no benga mole akini makambo pedi no aza na tasu makambo. Oncle. Éducation ni ngo pesa Lisa. toujours? Lisa dia suki dia si. Éducation ni bo pesa. Ako mi ko lelela kwa mwana nyo basundoli siko na 22h. Kaka yé moko? Oui. Ye moko te. Mbali oncle. Et ça pendant ka bibali? Banda kalonde na Lubumbashi pa ndo sana. Bien Lubumbashi yebi Swahili te akolinga bibali Lubumbashi na ndenge ni. Soko bini abali. Argent chani. Déjà où mais bon Lubumbashi c'est les gars 1h du temps. Swahili on va y qu'on fait ça combien 15 ans pour quand jusqu'au Swahili c'est na oncle. Là peut-être mon anga mona mabe impoli ba réponse mabe. Autrement le kana protéger ya Lisa. Dernièrement na lundi. Tellement là la penza ba désir quand tellement sur TikTok. C'est pas TikTok. Voilà là-dessus. Nani avanté. Na réalité na okota na ba TikTok na ba 0R. Na ok Lisa zoli. Oh la proposition mobile ne soki comme ne soki raïs, soki be raïs. Bon. Reso ngoya tinga kati. Moi comment le combien mon ndé. Tu connais yo zo lo ba ke Mais raïs. j'ai un 6-7. Ouais bi finissons là. J'ai un 6. Ça va. Osoki raïs, soki be raïs. Na ebito raïs azo pese passe na mutema. Na yo kitana bi na ero so mutazana na problème ba tuneti na lobi to so na so na net aza grand. Qui ben l'élection c'est seulement kala et puis parce que bien pouvoir c'est seulement na ningi mukuti ya bien raïs c'est tika pouvoir yako bana olela raïs itina ta oya titi fati beto azali olela fati ya zoli raïs. Tika ngana lo bakasite. Yo bi de mamune yo mtozani ko gafeta la makambo ba. Def au power ça de makambo na yibikasi. Tika no lo bango. Mais tant que je bangapi na je comprendre yo na je répondre yo. Non comprendre te. Ça va raïs. Je voyais bon maman livre shoka yoki. Oko misanga mabeba ko benga na mboko yo. Donc je ngapi na je tinda ye abanda ko lela makambo ya raïs. So si so senga singas. Ça va là si. Aussi si. Oui. Nabi non soné na batongo. Te tuzaki de ku zé 0 et mukolo de bandaki. Na tongo na ngapela mondi atikilinga 10 000 francs fona ke futa na nani. Na signal so pe régie so signal. Na ke futa mbongo ya facture. Na ke futa mo facture ko zonga na yo mondi avai na porte ya ndako atekit. Pensif donc azo kanisa na benge Elisa tambala 3 fois. Ayo sutu ko. Na tuni Elisa pour mais no te on est le moins côté na lisu boyo na bien Elisa. Na moi mukete. So de moi mukine ngana no va na berso. Na pina pédéter na libéré. Ni bibero Na za pina bibero te ba fait pesa te na bina yebe logo commissionné. Au moins ko komela. Te be pina. Qui par acheter. Qui par acheter. Yo pesa nga sina mille. Après le banana. Après. Avandi na Evan Sabi. Nena za bina comprendre lo nini et commissionné ta o. Butu banole la propos qui ya moi mbal mo ceux qui raïs sont stressés. Awanga nyango totalement. Oh na banana ko lela te. Et non ceux qui kosuko ceux qui dit non na banana ko lela te. Nabi yaya. Oko sangate. Mondo zana.
ozomona na age otangi classe nano otangi no classe mobali na yo ya vie nzambe abongisi toyebi te ke raisa mobali aliwa na yo mais mobali no ya vie po moto aza mobali na vie akoma na kolesa yo pamba matero ba peso sango yo bato bakomi kopanse na bango otangi classe na yo luki premièrement mosala na yo ezala lokola mobali lelo basi bakoma bongo basi bakoma mayele amoni ke bolingo ezwa kombrienga ekoya komemelanga maladi na ye koperdre vie na nga bato babenga ba femme forte baza ndenge ni baza lokola baliza na botangi classe oyo travaille na compagnie no moko boye oza madame mo ba respecter ou pas la patronne ba vrai la patronne eza ba oyo azo travailler eza te ba oyo komaka na Facebook la patronne mais ateka katangu bate kolala tongo tibutu bala patron na musutu ozomona azo apparaître na quartier kitoko mais asokola na savoir basani baza ebele surtout na bacommune musutu kotanga tala mibali mais ndako yeso na savoir basani azotanda mibali lokola bato bayepa gynécologue wana bafani sikoyo na baba ozela batour na bango na kosepela te grande sœur na yo akota na buzoba wana ngana yebisi na bi tellement na mwa muki oh yo zela mukolo no pe kokoko yo bana bite ngana na ngula na to atune mama bon po ndoza munoko munene bo na bi ngai te na ngula mayele usome yebeli ke mama za munoko munene ite na yebeli ke munoko munene na otuna te ya malambu na ko meme na sifflage ba kato ba diminuer etika ata munoko normal mushezi ko teka monka munoko lobeleka tout moko quelque part mama banda ko lobela po soni elongo na famille exaucer ba parents na bino bazalaka na poto ngande na tikala lokola tata na yo na tikala lokola mama na yo nyonso ya bino chez moi ici prévenez ba parents na soki batini mbongo ekomaka pa na nga na transmettre ngo ipana bio za DH tu westerte DH okay yo za mwana mobali ya mwana muke azalaka te mwana mobali ta za na 2 ans c'était responsable prévenez même la Bible zoloba une fille deviendra mère quand il a mis au monde mais mwana mobali abota maka déjà mwana mobali c'est ça mwana mwasi akomaka mama soka boti mwana mobali abota te aza déjà papa je ba responsabilité koluka mwana mobali moko te libanda embriller cerveau ya grande sœur na yo parce que beka grande sœur na yo ekozala souci na yo te souci aboyango ngana yebise ko moni muto anolanda alors quoi miliki ko expirer to produit mon ko expirer mais ngana ko expirer te na vie na yo ngana na la petit frère na yo ya makila donc makila jo circuler na ba veni na yo yango pe circuler na ba veni na mais aboyi ko yo ka ata ezaka mamangu ya bana mimi na kapela zo mituna oncle fa ko landela kaye omusoko moneka njira kapela kaleri buso ba yaya okoleka bate parce que exie ko liangulu kapela yango komi ko pesa nga ba exemple kaka ya ngulu ko tuna ngulu lokola maison en place bakata antaba lokola mantaba même nani oyo birman shaba mbisi za poisson zo mon oncle aza mona mwasi kasi kolela moni muto balinga mingi balisa na telise makama mbi ya liza ngana naza déjà moi na ya moi un grand garçon on est invité ce qui peut na on est peut-être question na ninga moi c'est ninga moi c'était mais na ko ndo linga te ke ozana na mobile faut aller na mobile pour comme une grande fille proposa fazal mais na ko linga te mobile azana zo lelisa yo pamba pamba passe na yo ezape passe na ngai c'est ça mais ye nyonso wana tema na invité ce qui azo comprendre ngate azo ngandeti na kabola ye na mobile wa ndeti ngana ngana kabola mobile na OK eza ngutu bongo te lokola ye tant chose pour na za mwana muke ba conseil na yo je côté ebima me baloba ka no mwana muke abeta ka mbunda ba kolo be ba kolo ba komo zongse o ba kolo mutu balakisa ba tumbunda ba kolo balakisa ba tumbunda te na lande histoire na ba documentaire ba kolo balakisa ba tumbunda te oui yondo ozaki na landa documentaire wana na TV na ndo mituna ba kolo balakisa bana mbunda ndeni ba ba beta mbunda ba mpe ba bina na ta ba bi ba kolo batiko lakisa bana eza na ba mbunda mususu ba kolo bazo lakisa mususu mwana ye moko ayebela ndenge ba beta na balé le quoi mutakata ndenge yo est-ce que ngala ka presa ola lakisa mbunda jamais pour dire yo moko oyebela ko beta mbunda na yo c'est ça ndenge nzamba tshana kata mutu surtout na mwana mbali yo moko koyeba mbunda no ndenge ko betela po pour mutu ile bateka ngabula lakisa ndenge ko beta mbunda ngabula lakisa ndenge ko beta mbunda faut connaître les tam-tam.
De toute façon, espère, il y a tout discuter, il y a tout soit un problème. Parce que depuis toujours, il y a un d'accord, comme on a la tête, je voulais juste te dire ceci. Espère, au tinga makingai olukoye ba nini na sala. Na boya à maintes reprises, na boya koyebisa yo. Mais au tinga mango koma ko panzanga ku sango na muninga mabe na lingi ko pistonner ote. Non qui passe na motema na passe wana na bité espèce mona maman na nga odette olobaka lelo na Kinshasa ma soeur d'une autre mère na ko tika ebo été il faut na ya n'expliquer ce que moi je fais pour que na pistonner payer mais na ina ebisio o nga la sala est-ce que traiter nga de mutaliboma o boyo telemo simanzelo kenda ya ona ngena lobabo mona kande yo telemo simanzelo kenda likambu wana tolobaki yango kaka nga na yo. Oh, le miron des oreilles, non. Tout ça, kangana yo. Li maman à moi, c'est à battre. A bombango discrètement. Même au bali na ele ki na ye maman na ye ya na ye ndeko na ye a ebiango. Maman, na ko bengo sur le boma. Parce que me dit baloba na peut-être. Yo singa na likambo pour bana na malembe na manière moi ya bien ale o ganje na loba na malembe tant on traite nga liboma oui tant on traite nga liboma au moins likambo so yebani bat musu ba yebiango là c'est vraiment oyeba que no qui para une chambre na scène pepe pour au moins na vraiment liboma je te le dis na li non loba s'il te plaît autant yo luka ko yeba on nga na salaka o senga nga ba s'il te plaît na ebisio ese likambo wana eza secret na bandeli bien eza secret moi si on a bomba likambo na de même que nga na bomba mutu ami sato nga na bakisa eza yo so lingi za secret c'est que le bando foot par jour ah espère oui so za mposa ba futa yo c'est que yo po tambola na fulu o lokota biloko nga na lokota ka na bando futa par jour na par heure non tambola te parce que na liboma lo kwa yo tambola te lo kwa ba bon nga mta liboma na mesa na tambola mais likambo na tika nga na yo so yebani espère nga mweza mutuka so nga na kwei yo kwei so nga le ba kanginga yo pe wa kanga na ndento o contribuer ki na lisolo o o contribuer ki na lisolo no mone elongi to kendo signer ba contrat wa bon attendeur sa ligne merci one day you okay oh yo bongo Bonjour. Bonjour. Tu t'es vu avec Mimi? Non, pas encore. Pas encore. Tu l'as appelée? Ouais, elle m'a dit qu'elle arrivait d'un moment à l'autre. Ok. Et puis après, vous allez sortir? Tout dépend d'elle, hein. Si elle veut qu'on sorte, on va sortir. Je peux rajouter une question? Qu'est-ce que vous faites avec Mimi? Bonsoir, l'activité de Mimi. Est-ce important vraiment? Oui, ça devient important parce que je suis son homme. Je dois savoir quand même de collaboratrice. D'ailleurs, je ne sais pas moi, de ma femme, qu'est-ce que vous faites, c'est ça. Parce que je connais au moins des collaborateurs de ma femme. Même dans Moussika, je connais Igor Kakina, et avec sa femme Christelle Kakina. Mais vu que ça ensemble, ce qu'on va faire avec ma femme, ça passe. Et c'est pareil, mais avec toi, vous sortez. C'est ça. Tonton Pierrot, avec tout le respect que je vous dois, premièrement, je ne suis pas censée faire la salle à la moitié. Et deuxièmement, Mimi est votre femme. Si à elle, il faut tout là. Nous sommes nini mukolo à ça nanga mona munki. Et moi munki? Ben par rapport à moi sinon on a zaleki. Vous allez. Ce que Zach yenda préféré ça la faire monanga.
Vas-y, demande à ta femme. Est-ce que tu trouves ça aussi normal de venir chez nous comme ça? Je sais pas, ta grande. Là, j'ai besoin de combien de sous? Plus de 8. Mais... J'ai compté 8. Car 8, tu as compté 8 sous. Je ne sais pas derrière sur les années. Il y a une à déclarer. Il y a une gaola tabo. Tu as mon animal, c'est des balles. Tu as mon dos. Tu as 8 sous. Je ne sais pas si ma combien. Le sous partout. Tu trouves ça normal pour toi. Et puis tu viens et tu dis que je vais sortir avec ta femme. Dis-moi, il va sortir. Moi, maintenant, je vais sortir. S'il te plaît. Je te respecte. Je le fais. Non, problème. Tu n'as vraiment relation avec ma femme. Mais j'ai compris qu'ils avaient ma douce. Quand il y a ma douce. Donc, pour nous, on a vraiment que donc, si vous voyez, ils avaient ma douce. La relation, moi, c'est ma douce. Donc, je peux sortir. Moi, je le dis. Et puis, il faut dire que non, on a ça. Bon, de toute façon, soyez. Il y a ici un bilot qu'on a. Soit les gars, ils ont. Allez, calme. On a bilot en moto. Bilot en liaison. On a tous les bilans, on a bien monté. Tonton Pierrot, tout là. Moi aussi, nayo, voilà la chambre mon bolon, chambre mon 9. Donc, yebisa moninga na yo wana era pause mutu nyonso to azaka na mwasi na ye na mobali na ye ye so na mwasi te aluka esika okende kutoka botoke rasko pesa makana tena ko beto pense il faut non comprendre que vous avez era pause on a fait parce que on a dit que ça examen ça prend l'examen mais ça no examen bon examen pour ça na yeah rabia pas toi l'examen tu ça va c'est là examen pas pour manipuler on a pas recommander ça va manipuler parce que ça là ya parole s'il te plaît asa eloko na manipuler kaye comprendre asa yanga yango nazo manipuler mais écoute de respecter mon cher nani yo yoki yakambanga na yo akakambanga na yo fama nini papa oza gère basi na yo poza gère mibale mwana ale eloko moko te excité c'est permettre à retirer ce loco et ça venir aider yo c'est mais il non qui travaille pour non béton ma classe s'il te plaît on fait vraiment ça sur on a béton le roi Joe on a bêtise pourquoi tu fais cette bêtise on a bêtise on va pas faire Ndumba on aussi va moi oh ya ba makima reste ba bano salito non ba ya pro bano ba soki ba diku chaque fois était na lobi yango legisi wali boma ba pipete soki na vile okuta bipendo yo la préférée savon la préférée dans la côte la douche dans bec à savon yo on sort et pas fatigué au quoi
kotiaka kimia kolingaka te kozala na vie ozala motu moko boye esika yo ozali trouble ezala makeyele ezala koswana kofinga na kobunda ezala banda yo okoma koya kotia makolo na ndako oyo entuka guerre ekoma na ndako mokolo na ndako alingaka komona présence na oti epuis naza sio na mosusu mpe bayebi ya duni ayebisa yo me oloko oza teti ozocontinue kaka koya a oza mwana mokie to oza mokolo oyebi kodifferencie mabe na malamu somo likambo oyo ezomema mabe kata epuis en te voyant comme ça naomona oza mwana moke par rapport à emimi oyaka kolukela ye nini bafere nini bosalaka na ye mpo ye mimi asala makambo na ye moko so avoyage na biloko na ye kati bazwi epuis asonga biloko par commande nayebi te mosala nini oyo osalaka ye nini mpo landaka ye nsima tandis que mobali na azolinga relation oyo te ope oza na audacieuse oti ozwi courage ofantisa mpo obisanga makambo nyonso obengi na oya mimi oyebi camarade ya ye azala na age te il faut zwanga ndenge obenga ya mimi yana faut zwanga lokwa ya mimi na bino parce que natambolaka na ya mimi ozoloba no mpe depuis nga nakoma oya a guerre ekoma donc nga ndeti poutine siko a ekomi Ukraine mpo nga mutu nakoma oseme trouble na ndako mais tuna ya na yo tuna ye pourquoi ye nde abenga nga na ndako na ye naza na eloko otuna ya na ye ome tuna ye tuna nde ya na yo otuna nga nde moto aza mayele conscience na ye esalaka donc otraite nga nga na azoba nayebi te mosusu nazobe bon nayebi te po elobeli nwana elakisi ke nga na azoba na landa ya no nsima naokomisa a guerre tu sais quoi na kati oya makolo na nga na ndako oyo mokolo ndako oyo oyebisanga koyaka semeur de trouble okomprendre semeur de trouble na ndimi likolo nango oza jalouse okobebisa libala moninga naosola na kimia nyonso bon nayebi te motu nza na ndenge namonela makambo mais oyo wana comprendre mpa na yo oza jalouse wa motema mabe oluka séparation ya libala ya na nga na mobali na ye pire mais ye bango ke okoka te obiso eza batu fe bakoma osala baréclamation ndenge eza pe peut-être famille nanga bana bandota ndeni ya na bino mokolo bongo atambolaka na mwana moke bafere nini asalisaka ye me mokomoso mpe bofandisa ya na bino botunia bafere nini osalisaka mwana moke bongo mwana bato famille nango badeklare te mpo odiembela na nsima ya nanga naodiembela na nsima nete yeba diembela na nsima na nga oliaka na mbongo na ye yeba diembela na nsima na nga nasala mosala na ngai ye azofuta ngai etambola bongo te nalia kofele te mpo nasalelaki mosala yango naliaka esa nde mbasuka yo nde mutu sika ofandisa nga mbasuka ofandi mpo ntango ofandi wana oloba nango eloko omanke ya ano indirectement tomo te komanke ya mimi na bino indirectement oza na problème na ye eseke tanke mutu mpe akomprenaka yo loko oza na incompréhension ozokomprendre nga te deya mimi mpe aza na ndako te yakoami te nobengana ngai mais nopeselo mpe rapport epa na ye mpo so econtinue boye namoni ndeti bafere ngani esili bato misusu vraiment soki osala na kope na motu mobali na ye elingi te zela libanda oloyaka na ndako osema batrouble inutilement oloba na ye bazokangi nazoyebisa yo Liza aza na susi ya Raïs mimi na ngai tala nano azomona ndenge azomela masanga be azomela masanga na bafille moko abi mama soko tala bafille na batatouage bafille bazomela basigarette soki déjà côté na lili wana yo moko yimba batina biso bambongo mpo atanga classe est-ce que Raïs a aussi sa classe mama awa kutu fille olobaki fille azotala ekra ya kotala ya pamba oswanaka bon soso omoni bafille na batatouage tobundika bon soma na age na bango bon comprendre po basi wana baza pe na bakoki mpe kosala ke Raïs babopesi ye mbongo ya basilabis babotoli yango Raïs akosala omoni Liza naolinga okota makambo ya Liza mingi te Liza komokena ngo na jalousie omoni zuwa ya mobali azopusa ye pembeni na ye te yango ezosala Liza bongo soki Raïs abandaki kozala na Liza makambo ya basigarete yango ebima te makambo ya masanga elingaki ebima te mama mwana mwasi nyonso tu azala na lepase na ye eloni ezolaka soki bana na baomela cigarette baamela soki Liza yo makambo Liza asali to Liza etamboli ne yo oyebi mama kolanda mutu nyonso ayelaka miso akozipa te biso nyonso to basantu te so bafongoleli ovi na ye boye obaye mokili neti nga mo mwana na tala impression napesa na balabala
Mais on a bimi so dehors. Ya commune on a la vanda. Au gango ba mimi, au comment déjà maman pour ni toi ba hypocrite. Toi le quoi ba Lisa. Banana basi osasi bana ba botité. Ba bimika ba ke université pour ba mela ba chicha, ba mela ba cigarette, ba mela. Là mtu ba mela après cours. Avant cours je ne crois pas. Institut munene le quoi cardinal Malula on a vraiment. Maman tu es sûr que ba tiki bana na ba bêtise à bongo. Oh non. Je ne crois pas. Lisa, c'est la jalousie. Mal placée. So Raïssa, so pesa ke ba bise. Makambo nyonso ko zipa. A mona ngote. Mais tellement Raïssa lingi était yango tout ça. Au moins comme ko Raïssa ba Lisa, je t'aime ici. Ata Raïssa tamboli na bon c'est na université Lisa au lobilote. Atika Raïssa qui me ko respect. C'est jalousie mal placée. Nani? Yo. Eh, exaucé. Ndeni. Balobi zela no. Otanga. Ouais. Pour obeti porte. Balobi oui, mais ba bien traité. Mais yo mi côté c'est point. Na moni soldat bana te maman. Tozana ba garde te na ndako ndeko. Ceux qui vous garde. Non pas police. Maman. Opé sinon maman bote te ngo banda maman ni. Na ça déjà Lisa soza likambo ayo ya katepoza ka très impoli. Yo za jara bana o ba vanda ba côté kuna. Soka moni mo muto zo leka. Tala ya yo alati kan shote. Ya yo alati oza jara bana wana. Yo za très respect. Au vendre aux abandons au vendre à côté mais ba les autres qui mayo. De tout qui mobile. En fait maman ngaza pinza. Olisa bino bala. Na la hypocrite. Ceux qui kamuiza na loba directement. Grand sœur na Lisa azala pinga mamba loba loba te. Nga kuma lokwa avocat na ye, lokwa magistrat na ye. Na azala pinga hypocrite. Ceux qui kamuiza na loba ndenge ezali. Ya Lisa na biso loba te, nga azala avocat na ye, azala magistrat na ye. Mikolo nyonso botomoni na telemi na ye awa. Eza te ke na leli pana mamba libanda na yo mela mai awa. Na ya bomu te. Eza po ya na nga aza kimia te. Azolela chaque jour. Donc attention comment quitter comment marquer matériel quoi physique bébé. Donc vendre à te quitter mata. Ozo le bolo banini. Kasi faut le bango za la bite pour surtout. On a 12h50 n'a que beaucoup faire na 13h on a le banati comme 13h bon monter parce que beaucoup. On est na vandi pembeni. So me ko déborder la ngana ko betoma ko filelo bima. Eza maboko problème teloba. Lisa ko ndenge tension za quoi visible. Ezo matezo qui ta famille na kati tali biso na nini. Détail bien parce que oh c'est souci ma casse pour la moi na bino raïs. Resa binga kete. Bon Lisa ya bito. Bon linga ete to ke ndenge na terrain bino boko tana kota na ndenge na. C'est ça problème. Resa linga Lisa. Madame alingaliza te même bongo oya ya papa na biso e uta poto e ya afuti la mwana bino. Tellement ma famille pauvre. Ya na ngasali ONG mo basunga bato baza ba famille pauvre atanga na université futi ya bo ba minerva. Pour moniter.